dire que Héritier Watanabe alataka babiloko ya cher, alinga kolata totorino moto na tembe. Goga ale koloba ke non, ayibi chaînette ya Karine Mokonzi. Oyo Karine Mokonzi alokuta moko mwa mwasi, nayebi te soki ezalaka malédiction yango baloka yo. Nzambe na ngai, ezalaka nao nini? Bato wana alongola bango pembeni na bango. Exemple, makambo to eleki te ya pena Goga azwa mpena leçon ya vie. Ah non, tenga bana osu te, bana oyo basakali nanga trop, mais nde abali procédure akangisa bon kitoko. Soki abimi wana boye, asesi mabe susu. Akangisaki mpe. C'est pas ça qu'on a besoin wana. Ese eleki, ese eleki, ese eleki. Akomi te bagénérique ya sika, makambo to ya sikasika, tu vois, makambo to ya sikasika. Donc moi, je dirais seulement que non, na oyo mwasi natikali na be Goga, longola ye, longola ye Goga, parce que oyo wana mwasi wana aye epano masolo ape bien na oyo tokangisa. Longola eka pembeni na otikala yo moko. Wala badadi mola, oza na badame sulusolo wana, bafranci bakisa bato mosusu ya mayele oyo omoni kobakisa mwana ceinture na yo, bato mitu esalaka oko évolue. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, blague te. Lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino. Sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble. Sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Tiki tchati. Bonjour, bonsoir bana poto, bana monde entier. Kandi nalobaka, Flor Makinisi asalaka mosala mpona bino par rapport à banews oyo elekaka awa na bino. Bato botalaka biso, bino bato boza libanda, vraiment bozwaka temps ya kocapter biso, merci beaucoup. Avant nabanda, nakozala ingrate te. Kandi nalobaka, nangi napesa nango merci na équipe technique nango mpe bandimaki kozala nanga lelo derrière la caméra, juste avec Maxime Okanda. Bocomprendre, eza nango deux sites, bokozwa yango mpe awa, bokozwa yango mpe na site ya Jemima, gros bébé de la presse. Lelo tozosala mwa actualité moko elekaki elekaki nongo nongo, opération kangisa kangisa. Ekomi kaka soki osali mwa likambo, ofingi, bazongiswela nzela. Likanisi yango eza malamu to eza mabe? Ndeko na biso Leketu awa ate kokangi, bakangisaki ye. Lelo vraiment abimi, paraîtrait frère moko boye asali mpo abima. Merci beaucoup. Je suis avec Jemima Ibele, gros de la presse. Ameka moko expliquer biso, mais avant tobanda na baexplication yango, tosala mpenza actualité ya lelo. Donc ena na kopesa ye bonjour mpo bafani bamona ye quoi. Bonjour Jemima. Voilà, bonjour à Flore Makinisi. Bonjour na ba fan ya Avenue Télévision, ba fan ya Victoria Télévision et puis bato nyonso balanda ngai. Là, je vois Samantha Ifodji, maman bonheur, pour la compte Avenue Télévision et puis le boss JB Koumalouta, le vrai pétrolier de Dallas, pour le compte ya Victoria Télévision. Voilà, merci. Oui, merci beaucoup Jemima Ibele. Par rapport à l'actualité oyo ezo régner mikolo na Kinshasa, babi opération kanga kanga, kokangisa baninga, ata mwa likambo moke fo tomema yango na leta. Nayebi te mpona Jemima, idée oyo bazwi vraiment eza bien? Eza kosisa baantivaleur te? Eza idée oyo ezali kosisa baantivaleur, disons naloba bongo. Opération kanga kanga eza mabe te, Flore, parce que toyaki kaka kende motu moko ozala lamuki na ye bon matin, avandi na caméra, bandi ofinga motu, afingifingi mpe abiki basala yango eloo te. Mais ntango ekomi mpe kende ofingi mpena boye par rapport bakomi mpena otengi koma motu bofingi ye, bakangi so mpe oke na garde à vue, olali mwa 2 jours. Ntango obima, obiki obandela yango, mais na mwa modération mpe bike te. Nakotanga sukomo te mpo so nakatangi nkombo bakokanga ngai. Eza mabe te kokangisa bato, eza mabe te, Flore. Mpona ngai namoni yango c'est normal. Okei na kuna, oyoki mwa se mwa vungule, olie mwa vungule so mpe na mwa siat abo, oyoki mwa sola masuba, esali mpe mwa bien. Ntango obima mpe olapa, obandela yango osu te. Mpo na ngai, je suis d'accord, eza yango mabe te, hein. Oui, merci. Eza nango mabe te par rapport ndenge Leketu baute kokangisa ye, il paraît pas Goga place oyo banda kotravailler na kamwaka. Jemima, esalaka soni, oliaka na mutu, otambolaka na mutu, ovandaka na mutu, et après bamoni bino bokomi na problème ebele, ekomi ya kokangisa neti eloko esalami ndeko so Leketu. Mais so toyebi ke non, bazalaki na équipe nationale wana epa Goga, bandaki kosala mosala na bango. Sikoyo ya kokangisa boye, est ce que eza malamu ya kokangisana? Soki moto asali mabe, oyo omoniki asali mabe, pourquoi pas kotraiter yango en famille? Faut tokende tokóma na bala police. Na akangisaki? Il paraît place bandaki kosala na latimi wata nde bamakambo wana ebimaki. Bon. Eza bongo parce que par rapport ya eloko esalami, est ce que eza vraiment important olie so likambo eza bosolanga en famille, tokenda na la police po bamona bango déjà ensemble mpe bazala mpe na orchestre wana, babakisa mpe un plus? Omoni, makambo nde oloba na kobakisa un plus na orchestre eza mabe te, mais place oyo bozalaki, bobengaki motu wana boss, bobengaki ye Goga, bobengaki ekomo moko, bokumisaki na bagrand moko, botombolaki etake leader na bino. Ata bolongwe kekoso mabe, bofinga ye ta, parce que yebi ke non, m susu mwa 100 $, mwa 10 $, mwa 5 $, mwa 2000 francs na ye, natia na poche na ngai, nasomeli yango crédit, nasala yango babesoin na ngai. Mais s'il y a un problème, ata ngai naloba mabe mo, faut nazala mona ma manière te. Likambo na kokende yango boye te, mposo nakende yango boye, etengama par rapport à boye. Ngai alandaki video moko boye ya Goga, ata azalaki na Poto kuna, alobaki nini ke non, désormais nde na moto otanga soki komona na makambo na okangise, avertisaki ti eki de avertissement. Ntango ye asaleli mwa bongo, averti, esalema mpe ke bosali yango na nkopo, botala ye soki okangisa bino. Maintenant, en ce moment là, yebisanga non, olakisa mpe ke non, nga na moto na tembe na Agoga, nalobaki, j'ai dit, j'ai fait. Azuka idéologie ya président na biso Joseph Kabila oyo auti kobima, président sortant, abaki j'ai dit, j'ai fait. Ye mpe alobaki, asaleli mabe eza ntango moto abeki no oyo otanga soki omona na ofinge. Mais yo sikoyo, tu te permets, ovandi na plateau, obandi kofinga mpe totanga mpe na kombo. Soki eza vraiment ye moto akangisi yango, akangisaki ye, en tout cas mpo na nga asali bien, asali bien, parce que mpo bamanque mpe komo oleka mingi na leader wana. Donc respect, c'est comme si il était d'abord mal entouré na bato ya mabe, ayebi ete nani aza nani. Alors il s'est comporté que non, baretombe sikoyo nde ezwi, c'est-à-dire donc makambo mabe oyo asalaki sikoyo elati nzoto. Donc makambo nde pene elati mpena nzoto. Donc moi je dirais que non, idée oyo Agoga wana yokangisa bato bon, kangakanga kitoko, c'est bien à continuer. Oui, merci beaucoup. Jemima Ibele gros balobi idée vraiment yokangisa kangisa eza bien. Nayebi te so na koloba ni Jemima par rapport ya bamakambo ezobima lisusu oyo ya bavoice kaka place moko wana, kaka makambo nde ezobima. Mais miso balobi ke non, eza babuzz te wana, bezo balamusama makambo na bango yango, bocréela créela yango babuzz. Est ce que yo poza sûr ke eza buzz? Neti bavoice ya Miriam? Ouais, même ya Miriam, même bavoice babijou toyokaki, même ya kokangisa oyo babi kaka place. Donc orchestre moko, actualité bimi na mbala moko, eza babuzz na bango bazoluka to eza kaka mambo mpena ya solo? D'abord, s'il faut faire le buzz par rapport à personnalité ya motu, moi je ne crois pas qu'eza buzz. Dire que Héritier Watanabe ayibi chaînette ya Karine, non, eza buzz te. Wana botraite leader na bino lokwa moyibi, un voleur, eza buzz te, parce que buzz eza na makambo mosusu. Buzz, bokofinga motu moko mpona komba leader na bino, wana nde buzz. Mais kotraite motu de moyibi eza buzz te. Pour dire que Héritier Watanabe alataka babiloko ya cher, alinga kolata totorino, moto na tembe Goga ale koloba ke non, ayibi chaînette ya Karine Mokonzi. Oyo Karine Mokonzi alokuta moko mwa mwasi, nayebi te soki ezalaka malédiction yango baloka yo. Nzambe na ngai, ezalaka nao nini? Parce que moi je me dis, to ofena otala eloko wana boye, ngai e Goga mabe, parce que otalaki te banani oyo na obenda bango pembeni na ngai. Balobaka qui trahit trahira. Okende na kote moko boye mpe Fabrice otrahir ye, tu crois que soki na trahir kote nayebi mpa na moto na osala bien? Donc qui trahit trahira. Na trahir Fabrice Maestro, nayebi na kotrahir mpe su Goga place mpe okende akotrahir susu, akontinuaka continuité ya kotrahir. Par rapport bavoice oyo olobi ke ozomona makambo neti ya bavoice wana, litoi na nga eyokaki voix ya Bire, mais nabenga Bire, Abire abi na nga je ma feu moto etumba yo, ezalaki nga te. Soki olobi Abire ekwani kosala nga boye, nayaka ndeko na mwasi, toyoki voice na yo, voix na yo, mais nabenga yo motema ya Lidia Kapashika, ndeko na nga alinganga mingi, nga mpe nalinga mingi Lidia Kapashika, motema ya René Abiri alobi ke o jemi ezalaki nga te. Emoni eza voice ne tala, oyebi technologie te, bazwi nde voice na nga nde bazwi basala yango ekoma kwa voice na nga awangani na ye. Mais bana, makambo voice yango esalami, tomona mpe René Abiri aza na ye à l'aise, aotama ndenge mpe ngai nayebi vraiment mission na biso ya mboko, eloko ya bongo esalama. Est ce que René Abiri aza à l'aise? Déjà Goga c'est René Abiri, Abiri c'est Goga, ocomprendre? Baguerre oyo Goga Abiri auti kozwa makambo, Abiri auti akomi kozwa, akomi ka danger, akomi kake kobatama na Maluku kuna na bakinkole kuna, kobatama yaye mpo na Goga. Le bienfait n'a jamais été perdu. Tu crois que par rapport à voice oyo nde yango na Goga, Goga moko abengana Abiri pembeni na ye? Non, olinga yoka ye, olinga comprendre est ce que eza ya solo. Baza nanu kosala baenquête, so bamoni ke ekomi ya solo, baoloba. Mais to baréagir te, seke bango bamoni ke na mosusu Ah, eza nanga eloko moko ya ntina ntina te. Ah, lokola ngai nayebi ke naa nanga Gogan, nayibeli na nga te, nazoyela ngai eloko moko te kwa chaînette, ata bapoti nga, ata batangi kombo na ngai, je m'en moque, je m'en mêle, naza naya kuna te, hein, je m'emballe dans tout ça, nakota yango te, tu vois. Yango moni abire confiance na nde kopesa ye liboso. Wa tokoloba, mais motema ya maestro toyebi te, c'est le cœur de maestro nde décidé, eh, comprendre ye moko avalaka taki no bana oyo nyonso fona bengana moko to pembeni na nga te, bazala mosika na nga mpo namoni te baomemela nga eloko te. Gogan, eloko Gogan aza yango besoin na vini, amata na musique na ye, zonga. Eh, wata zonga, wata leki soki azobina na bazemi, bato baganga Héritier kakadakada, Héritier azonga. Ana besoin babezo te, ana besoin makambo te, ezo apporte eloko te, kote ezodindisa sikoyo orchestre, orchestre ezodinda, tu vois. Azongisa babezo ya musique na ye, babezo ezo apportele na eloko te. Flore na biso, le problème, c'est quoi? Que BTS banzembo ba bien, ba DDD, ba BM, ba Tout en noir. Abetaka yango wana, babetaka na baconcert ya baproduction so banzembo nde yango abeta, yango abeta. Bato baozela sikoyo eloko ya sika. Artiste azalaka eloko ya kala te, aza nano jeune, amakili no moto, asala molongo ya sika, bato bata bakama su Goga babiloko ya bien. C'est pas ça qu'on a besoin. Wana ese eleki, ese eleki, ese eleki. Akomi te ba générique ya sika, makambo to ya sika sika, tu vois, makambo to ya sika sika. Donc moi, je dirais seulement que non, na oyo mwasi natikali na be Goga, longola ye, longola ye Goga, parce que oyo wana mwasi wana aye epano masolo ape bien na oyo tokangisa, longola eka pembeni na otikala yo moko. Wana badadi mola, oza na badame sudusolo wana, bafranci bakisa bato mosusu ya mayele oyo moki kobakisa mwana ceinture na bato mitu esalaka oko évolue. Na soki azo évolue te, parce que ceinture na ye wana na oyo bakenda, oyo batikali, bango nyonso bakaka ndenge moko. Il est mal entouré, entourage nde eza mabe. Aza entouré na bato ya babuzz, bato ya kofinga, bato ya baclash. Oyo mpo ozala leader, faut pas ka ozalaka entouré bato ya clash. Clash yango mpe ndenge epesa bango makambo, ezongisa bango na actualité. Mais clash yango mpe ya bamisia baolinga bongo, baolinga mpenza misu. Mwa journaliste mwa clash aza pembeni na ye, motu mwa babeza pembeni mpo apesa makambo. Baolinga bakimia kimia te mpo tolalisa orchestre. Yango bato te moyibi te, moto babenge moyibi ya chaînette na niveau akoka na koyiba chaînette ya 2000 $. Ye moko mosusu basket akota biso basket biso ya 1200, mpe koma 2000 eza kaka 800. So aza nango ebele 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 ebele, asomi na combien? So aza bilamba ebele ebele ebele, ala bavine, makambo oyo asalaka ebele ebele likolo ya likolo, eza kaka ke non, atalaki liboso, atalaki nsima te. Donc te nsima kuta atalaki, alotala kaka le présent, atalaki futur te. Lobi eza ndeni, fayaka te, alobi makambo nini esalema, eloo nini eleka, ezala comment. Donc moi, je dirais seulement ça mpona bato wana, alongola bango pembeni na bango. Exemple, makambo oyo toleki te ya pena Goga, azwa pena leçon ya vie. Ah non, tenga bana osu te, bana oyo basakali nanga trop, mais nde abali procédure akangisa bon kitoko. Soki abimi wana boye, asesi mabe susu. Akangisaki, ayaki mpe su na ceinture na ye te, alaka na mpe su takoma na ye libanda. Nayebi ndatika na ceinture wana kaka motu moko yaki na libanda, déjà akende osama moni na ndenge na ye. Te, alobaki yango deya na poto, abi motu to otanga kombo nango, afinga na okangisa ye. Alobaki yango, so alobaki te tokocondamner, comme il avait déjà dit eke osala yango na nko mpona prouver yo na osala yango na ofinga, osala yango eloko te. Ah, yango akangisi ete nabi eza te. Mpona jema ebele yo oza no d'accord na likanisi oyo kanga moto afingi yo, moto atraite yo bilo mwa bien te, okenda na polise, okangisi ye? Fleur, omoni ozala boye, yo mingi obengaka nga ke non, yo aveugle, jema aveugle banet po masa na nga, comprendre. Motu mosusu avanda na caméra, abi yo Jemima, yo oza aveugle, nafingi yo tama net lokwa na okangise. Atangi mpena Jemima Ibele, nkombo nango eza na carte d'identité nanga, naokangise, naokangisa ye. Je te dis pourquoi, parce que entre biso na biso tosala yango, nayebi ke ya bamasa na nga boye na babe batungola nga. Mais soki mpena motu mo aleki ngo na nde moko kofinga, bapena afingifinga makambo mosusu, ala koti na lunette oyo, peut-être que non, natango mpona plaisir te, mpona sepesa mosusu motu moko boye aotala nga na poto wana, nde nasepesa mosusu Dani Muyenge na Paris. Nalatango mpona moto, nalatango parce que ezalaki ya pasi ya miso, nalatango siko eza kwa faiblesse mo ya motu ofinga nga nango, nakokangiso eloko mpe esala mpe Héritier Watanabe kofinga, kofinga eleki, abi te batouche nga tina bapoint faible na nga, mpona eloko ya miso esala nga mpasi, nakokangiso yango. Akangisi bango mpo na nga, namoni ke akende na bango bongo ti soko balembi te, bakomi kaka na niveau ya likolo, bakomi mpe kaka. Mpo aya biso akasa wana ndenge basese yango bakanga me kota mpena prison nde Patsho Rifa akotaki abetelo sango mpo Patsho Rifa nde abimi bongo makili to asala soki alali mwa ndoto ndoto ya prison eyelakela motu afungoli miso soki akangi ka miso mwa ndoto ya prison eyeli afungoli miso mpo ayebi somo nango donc alinga soki okota kuna te akosala badelire akosala oyo tout ma olinga te asala eloko moko mabe mpo esalaki azonga su kuna parce que bana ne bazangaki ye mwasi tene azangaki ye bambongo oyo abandaki kozwa mwa facile na bavie na ye azangaki yango yango moni akei na vitesse ya récupérer ba retard wana. Donc ete moto mayele abandela yango su te. Mais namona pe te bato ebele te parce que opération kanga kanga ebandi déjà depuis kala mais bato nyonso bato batikali ole bazwa mwa leçon mais profit yango ezocontinue yango kaka omoni te ke baosala bango eloko te. Babe internet eza église te bango baloba yango lokola bake internet eza église te yango eza bongo mokolo ekoma église bato baotika. Moto amoni ayebi ke akotaki na place ya pasi akotaki na prison azalaki na souffrance jamais akobandela so likambo jema ebele. Mais c'est comme si ndenge ezoteya yango bato te emona bakanga ye moto wana mpo afingaki mais alobi moninga mosu aya bandeli mpo bakotaka mpena ba une année 2 ans te so akoti mpena une année 2 ans 3 ans okomi mpe mwa koko batuna edika pene batuna edika pene ndenge apendaka kuna na poto na prison bakotaka ba 1 mois ba 3 semaines ba 4 jours yango osala bango eloko te obeti mpena 6 mois na prison alobi mi ozongeli kofinga ase motuna esa te se motu esa te tanga ekele otambo na prison loka mawa moto asenga nga na chargeur po ateka azwa ata mbongo alukeli kolia chargeur ntango amoni ya jour neti nga moto kwanga Flor Makinisi bafanatique na nga so deya jour mona alali na kasho e na bango osala mabe akuna la jour te ngaka nde bato bakenda bakangi moto baki batie na kasho batie na kumba shema bananga boto oyebiki nde nakoma prison te nakoma na prison te esalanga pasi moko. Donc je vous dis mes amis, mes fans, nga mpena prison namona yango donc kana donc koleka kutu nayebi so naleka prison ata selemba wana 24 koleka ngo ntina suka ata bambaa moko na vie. Donc ezalanga mama na pasi mais komona mutu bakangi moninga akoti kasho mais elobi ya bandeni su mabe. Moni tumola ngai finga ngai mpena na okangi so okota prison ngo namona yango te okota yango omona yango. Mpe jema opération kanga kanga yo mpe jema okomi okomi ozwi mpe makasi na oso moto afingi mpe jema okoti kasho. Ofinga mpena Jemima Ibele kotiana kutu gros bébé de la presse te saka Jemima Ibele soki ofingaka makambo mpena ekotouche nga po efe touche ngai eswanga mpenza mpo so eswi nga te na esimba te fe eswanga so eswi nga mpena atoke na leta ko tokosanga na leta parce que leta nde akata so makambo po biso mo tokoka su te leta. Bayebi mpe kasho yango bazwa mpe bazwa leçon te parce que bazowumela na kati te yango eloko oti koloba awa bakangisi bango après 2 jours 3 jours babimi na bango yango moni bato ebele bazocontinue bango toujours kosala mabe. Sikoyo mpo na yo Jemima mpo mambo échange ya kofinganaka ya kofingaka bamusicien ya kolobelaka bato mabe mpo esila il faut tosala neti basala neti nini? Ekosila mpena te parce que moto na éducation autina mpe baparent na ye eza mpasi koéduquer mwana motu. Éducation base. Éducation de base eya mpasi koéduquer mwana motu mwana oyo obotisi oéduquer kaka boye eza mpasi so eza mwana oyo na ndako nde oyeba koéduquer, tu vois. Ndako azalaki ne bien éduqué mais aye na monde internet achange na ye. Bakopiaka ya mabe ti mpo nga mpe na ye na nga boye na nga éducation na nga bien nakopie mabe poani so nga misala na baboîte te mpo bato bakende na baboîte pampam nga funa kota mpe ka boîte mpo bakende na baboîte pampam te na kota boîte te. Fleur Makinisi yo ndongo oza bongo oya motu oza na preste toke réel to bapena réalité bato nde amonako Fleur Makinisi obendaka balox na yo obendaka yango osala yango basoin tout ça motu okomona kole Fleur ozala mobulu ti okendaka baboîte okendaka boye mais nga moto maneti oyo nakota ndako retard koleka yo nga kota so ndako 23 0 mais yo 21 heure ozala na ndako ese bato bato poto bayebi yango bayebi yango te. Ça veut dire que non soki oyebi okopi na eloko te okopi na eloko te mais oza na monde wana tout dépend na oyo okuteli soki facile ya komanipuler facile ya kocopier ah okotia mais ce n'est pas facile dans tout ça okopie te okopie te nga na makambo mabe na okopie te ngai la seule motu nafinga ye na internet oyo ayebani et puis ntango baloba na ngai ngai mpe tosolola esili naza na te soki ofingi te parce que nameka eloko moko boye bato nanga balinganga babengibengi nga babinanga te tika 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 je laissé, j'ai abandonné et puis namonaki na osala yango mpe su te, tu vois, c'est un peu ça. Oui, merci beaucoup bana monde entier, bana poto ezalaki ka par rapport ya actualité oyo teki koleka babi opération ya kokanga vraiment kokanga yango bato bazoloba kokanga yango on dirait bato bazoyoka te mpo bazovanda mpenza te. Bon nayebi te moto ya so akoti kasho neti nga Flor Makinisi soki okoti nga deya kasho jour moko na change na nga donc prison kutu namona yango te. Ebongo sikoyo bakotanga cachot cachot, non, navanda ata na place moko te boye, taka toute la journée bakoti na chambre, obima te, ndenge oyoka mabe nde bapanda okolisa so parent mpena okolisa yo se mobulu. Lelo nde oza boye, obima libanda te, esala na motema mpasi ko bakango place, bacoffre, soki ozobima te, oyebi mpasi oyo koyoka, esalaka mpena mpasi. Merci beaucoup à vous, j'étais avec vous. Tolingaka tosola mpona mwa likambo oyo, tosola yango. En tout cas, esala mpena mpasi. Bozalaki na mutu, otambola na mutu, et après makambo mabe eboti, eboti neti bamusicien. Bamusicien baza bato, topesa bango respect, baya bato oyo ya kosakana na bango te. Musicien aza na bamusicien yango, baza na basi, baza na bana. Ata kutu yo kotala te, mais tala na foyer na ye. Ntango ozofinga ye, mwasi na ndako, bana na ye, à la longue ezala nini? Otala kale, totala mpe lobi. En tout cas, mpo na nga Flor Makinis, conseil na opesa yango wana. Jema Ibele, je ne sais pas ntima na bafanatike balandi yo par rapport à sujet tosoli nango lelo, badédicace na toclôturer. Voilà, avant là, par rapport à bato balandi ngai, ndenge na esomi kaka que non, bientôt la reculer devant, c'est-à-dire tozonga me na ndenge ya liboso te. Bopesa bino na filet confiance te, botala pena artiste ndenge azoya, aza na émergence parce que azomata pena comme en flèche. Ngai na esino kaka que non, bozape te, bozala wana. Mokolo mon choix ekobima, le jour de maman, mokolo ebima, bocomprendre l'artiste, vous allez savoir à qui vous avez affaire. Ekomi kama déboulonnement te, bino fili ya ne bandi, mais déboulonnement na baorchestre ebele tani boya loka bambinzo. Soyez le bienvenu, toyamba bino kaka, mais yo koya te, yo oyo tie d'ailleurs que no bino fili te, toboyi na so baimpoli na groupe na biso, toboyi moi na presse oyo, tobo na mama bino fili, tobo. Tolingi akende be moto afingaka na ye te, asala mosala nde aza na respect na Fabro, ayeki ebongo. Voilà ce que je veux tellement, je veux seulement dire un conseil ya Watanabe: oza papa, ozali moto oyo ovandaki na bango, oyebi bango moko na moko, meka mpe kokitisa mwa motema. Ye mosusu likambo mosusu, mwa kanda ezalaka mpena mwa trop te. Soki eza yo moto okangisaki ye nde bato bazoloba, parce que naza na confirmation te. En tout cas, limbisa ye, limbisa, aza ndeko na yo, aza leki na yo, eza baerreur yo moko moto oyeba te banda yango kosengage na bango, yango ekomi bongo. Limbisa mpe Karine, eloko alobi ke oyibi chaînette ne, soki eza ya solo to ya lokuta, limbisa. Soki eza ya lokuta, limbisa, mais soki eza ya solo, ah, réputation motu nde yebi na kobeba. Voilà, quant à ya Karine Mokonzi, ya beso no place esukela moko mosusu, omela nde yo moko omeli poison, moto atieli yo te, mais yo moko omeli mpo mabe eleki, omeli kaka, okufa nango. Voilà, merci na bato nyonso oyo balingaka Jemima Ibele, gros bébé de la presse congolaise, oyo botalaka Congo Victoria Télévision, botalaka Avenir Télévision. Vraiment merci na bino tous oyo bozalaka vraiment branché. Bozala bosabonner na tous les deux sites pour que ça bien. Makambo bobano mona mwa trop, bosabonner vraiment pour ça bien. Merci à Miller Waku, hein, à Maxi Makanda. Merci Mukanda. Merci Mukanda, voilà, merci na Samantha Ifoji. Merci à mon boss JB Koumalouta, le vrai pétrole de Dallas, le boss charismatique. Babi double maire de la France. Là, je vois Akim Pemba, la maire électrique na Belgique. Il y a Dadi Mabi, la double commune à Paris. Bino bolinga ngai, Babi Dani Muyenge, l'homme diminué là na Paris wana. Nalinga bino mingi, Patrick Archie Tomosi. Voilà, Archie Patrick Tomos na Londres. Et puis na yo Flore Makinis, na pesa bato botalanga na Congo Victoria, baa na numéro na nga, mais na Congo na Avenue Télévision, baa numéro na nga te, bazwa na plus 243 89 155 41 67. Donc soki okomeli nga, obengi nga, tosolo, esalanga bien. Voilà, merci beaucoup. Oui, merci beaucoup. J'étais avec Jemima Ibele, le gros bébé de la presse, tout sur la canne par rapport à l'actualité, ba news. Merci à bandeko bolandi Flore Makinis, ba fanatique nyonso, surtout bolanda émission na tous les deux suites. En tout cas, bo bolandaka biso, so ba remarque eza bosalaka. Bino bato bofingaka, ole kofinga, numéro eza wana, benga Flore Makinis, koto na sepelaki nango te, na luka na bongisa. Merci à l'équipe technique na ezalaki nanga lelo derrière la caméra. J'étais avec Maxime Kanda, babi, pourquoi pas aussi à Caleb Congo, babi, monteur nanga pose ba image lelo, vraiment eza na grâce ya Caleb Congo. Merci à toi Carles Lukebadio, et puis Landry Futila, Nzambe ya Kaluka, bambote place oza depuis Paris, babi mikolo toaka na système ya reculer devant, hein. Bina fille, élève du maître, tozozelaka, babi mwana aye na makambo na ye, aye sans polémique, babi élève du maître, moto areconnaître papa ne, en tout cas, hein, aza moto akofélicité. Merci aussi à toi babi Samata Ifodi, mama bonheur, pourquoi pas aussi Mireille Wasa na Angola, boss Zino Lukuni Maboko Banque, hein, ya yo yango wana. De gros bisous à toi, merci beaucoup. Nalingaka bino mingi. Flore Makins apesi bino ba revoir, bo retrouver nga mbala nsima. Bye. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, blague te. Lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge indusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino, Sida Bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble. Sida Bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Chikicha.